Kungwame bundu ja Kongo. Kungwame bundu ja Kongo. Kungwame bundu ja Kongo. Kungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Munguluza kanda ya Kongo. Munguluza kanda ya Kongo. Vita kukongo ya mwenyika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Wana vita kukongo. Wana vita kukongo. Kiaje kukongo ya mwenyika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Nakanda ya Kongo. Nakanda ya Kongo. Tombe ya mwenyika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Nakanda kukongo. Nakanda kukongo. Kungwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Kungwame bundu ya Congo. Tarabiso wana tuka tuye na pokwa na lelo. Pambate lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa eyenga. Mokolo mwa tukumi bale na misato ya sanza mibale. Mobu ya koto mibale na tukumi bale. Tukumi bongo na ngonga ya zomi na sambo. Na miniti tukumi sato na mibale. Elingi koloba ngonga ya mitano. Na miniti tukumi sato na mibale ya sima zanga. Topesi bino banso. Bayenge. Bambote pe balosako na bino banso. Balandi binene ya Congo Bololo. Ezali wa bino molobeli. Mbuta bopere bobala. Elingi koloba malamu koloba. Lelo, bama tata bandeko bana lisanga atimanti. Tozali solo pena na message à le grand maître Nemanda Semi, le président de la République fédérale du Congo. Et Paiwapi, en tout cas, à s'adresser particulièrement na le terroriste il y a tous les temps, donc génocidaire, monsieur Paul Kagame. Tout 4265. Voilà les messages à le grand maître Nemanda Semi. Alors, après, tokoleka solo pena en tout cas, na message mosusu. Donc, Congo die to mosusu ba maba tata bandeko. Oyo ezali kolobela biso likambo etali ba binzambi. Ah, donc, oyo mami bengi balobi. Donc, les églises de réveil. Alors, kuna tokotala nini message oyo le grand maître Nemanda Semi à s'adresser na binzambi. Pama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Voilà en gros, maï oyo to memeli bino solo pena tuka na poko alelo, tozana bino pour 30 minutes seulement.
Liboso keto koka solo pena tuka kokota na message. Donc, mise en garde sévère. Donc, il y a Nemwanda Nsemi et pas il y a le terroriste de tous les temps, Paul Kagame. Tozali ko senga na bandeko banso. Balandi ya Congo Bololo. Était le grand maître Nemwanda Nsemi, le président de la République fédérale du Congo, azali solo pena tuka ko construire. Donc, temple otobengi Zimbabwe na kati na ville ya Kinshasa. Alors, temple ya otobengi Zimbabwe ezali solo pena ba mama tata bandeko patrimoine national na biso. Esika yo baindo bakokende kosambela, kobelela, koinvoke bakoko na bango. Parce que bisiko nyonso tokendaka l'église catholique, na église protestante, na Amedi Sali, na binzambi, kuna tobelaka bakoko na biso te. Kuna tokenda kotolobaka ete bakoko na biso bakufa baza na tina te, si babunga bongo na bongo. Kasi soko tali bango, na kati na mangomba na bakendeke, babelelaka bakoko ya baninga. Soki babeli Abraham, Abraham azali koko. Soki babeli Jacob, Jacob azali koko. Soki babeleli ba Mustafa banini bongo na bongo baza bakoko, mais baza ko vénérer nde bakoko ya baninga. Mais bao ya bango balobi ke non bango basi bakufa, donc ba vénéra bango te. Alors balobi na biso ete soki obosani bakoko na yo opesi bango mokongo, bango pe bakobosana bakopesa mokongo pe okomona pasi na mokili oyo. Yango pe toza komona pasi. Alors pour na kozongisa confiance ya bakoko na biso. Et moto ali kozongisa confiance wana. Kotia biso na relation na bakoko na biso otobunga otobosana likolo ya ba religion étrangère. Religion coloniale. Moto kotia biso na contact wana lisusu ezali Nemwanda Nsemi. Alors na yango aza ko construire édifice monene ezali patrimoine national na biso na kati na ville ya Kinshasa. Aza ko construire solo pena Zimbabwe temple, alors esengi ba moyen. Akoki ko construire moko te, esengeli biso toti ya maboko, mwa likuta toti ya pona construction ya édifice wana. Yango na sengi na baimboka ya diaspora nyonso. Esengeli toti ya maboko, topesa makoki pona ete édifice wana kwa kosila poto kendaka to belelaka bakoko na biso to invokaka bakoko na biso ba mabato tabandeko balandi ya Congo Bololo. Na yango na moto nyonso tu oyo alingi ko contribuer esengela kwa kobenga na numéro ya telefone oyo ya Mbuta Lukombo oyo azali garde corps personnel ya Nemwanda Nsemi, président de la République fédérale du Congo. Na kodikite bino numéro ya Mbuta Lukombo. Numéro ya liboso ezali numéro normal 00243 81 19 021 24. À répéter 00243 81 19 021 24. Numéro à WhatsApp ezali 00243 89 72 au Bobengi 72 78, c'est-à-dire 78 464. Donc 00243 89 72 78 464. Kwa nezali numéro à WhatsApp. Na répéter lisusu pona kosukisa 00243 89 72 78 464. Voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo na aide na bino nyonso tu bolingi kotinda bobengi solo pena Mbuta Lukombo na numéro oyo numéro normal pe na numéro à WhatsApp. Donc au continent contact na ye
songo tinda mwa eloko na yo o sololi na ye bongo bokoyeba ndenge nini bokoyi kosala mpona kotinda mwa participation na yo. Voilà bamama batata bandeko eloko bandeko batunaki ngai mpe bazangaki yango yango wana bamama batata bandeko mpe na komelaki mbuta lukombo ete akoka solo mpenza tuka kosolola na le grand maître Nemanda Nsemi, le président de la République fédérale du Congo, ete akoka nano korevoir likambo oyo etali délai ya participation ya construction ya Zimbabwe, participation financière à bandeko akoka nano korevoir likambo etali délai parce que bandeko bazwaki nano information te ya un numéro ya téléphone pe information concernant donc contribution na bango pona donc construction ya Zimbabwe. Yango na komelaki mbuta lukombo asula na le grand maître Nemanda Nsemi pona yango bamama batata bandeko parce que tout le monde atangaka ba Congo die tout où ezali na site ya tout mamase. Donc voilà bamama batata bandeko bana lisanga timati bozu siko toutes les informations alors qu'on permettre bino boko kasolo en tout cas kotinda mwa makoki oyo ekomona na bamama batata bandeko balandi ya Congo bolo matondo mingi. Alors tokoti sikoyo bamama batata bandeko mama batata bandeko bolimbisi monoko etuta kobela libaku koloba pe eza pe mosala monene bamama batata bandeko. Tokoti sikoyo na mise en garde. Il y a les grands maîtres Nemanda Nsemi et pas il y a Moto Babengi Kagame. Le général Mavwemba Nkosi, alias Nemanda Nsemi, lance un sévère avertissement aux génocidaires pour Kagame. Nemanda Nsemi, Mavwemba Nkosi, a lancé mise en garde sévère na terroriste Otobengi pour Kagame. Pour Kagame, c'est un terroriste. Alors donc, Mavwemba Nkosi a lancé mise en garde sévère à son égard. En ma qualité de grand Walesa du Congo central, j'ai une mission qui concerne toute la race noire. Les Rwandais aussi sont des Noirs. Partant, ils sont aussi mon peuple. Et un grand sage bantou de Mac Trump, un grand sage bantou comme Mandela, ne peut jamais accepter que les Noirs s'entretuent entre eux. Alors, la qualité n'a pas Walesa, ya Congo de Akati. Naza na mission monene concernant solo penda baimdo. Ba Rwandais bazali pe bato baindo. Alors na yango bango pe bazali peuple na ngai. Alors donc, un grand sage bantou na ndengo ya ngai, un grand sage bantou lokola Mandela akoki jamais kolinga ete baindo bakoka koboma na bango na bango. Comme le souhaite le grand génocidaire Paul Kagame, qui s'amise avec le fait de la guerre spirituelle, je sais de quoi je parle et je pèse bien mes mots. Le Kolandenge, moto yo terroriste yo génocidaire yo Paul Kagame aza ko souhaité, yeba yango ete ozali ko sakana na moto solo pena en tout cas ya molimo. Na yebi makambo nazali koloba pe naza ko peser solo pena ba maloba na ngai. Mais pourquoi mes frères rwandais gardent un criminel terroriste de ce genre au pouvoir au Rwanda? Et pourtant, je connais une jeune femme rwandaise qui est opposée à Paul Kagame, un grand terroriste de tous les temps. Le grand maître Fumanse Marobi, Kassi. Pourquoi bandeko nangai ba Rwandais baza ko bomba criminel terroriste oyo na bokonzi na kati ya Rwanda? Et pourtant na yebi soro pene linge mwasi moko ya rwandaise oyo azali ko s'opposer na Paul Kagame, na criminel wana mama tata bandeko na terroriste wana Paul Kagame. Pourquoi
ne pas voter massivement cette jeune femme rwandaise pour qu'elle puisse devenir la présidence responsable du peuple rwandais. Pour nini te ko voter massivement mwasi wana jeune femme wana elenge mwasi wana po ete ako akokoma solo pena mokonzi ya république ya Rwanda po akoka kokoma mokonzi pe responsable ya bana ya Rwanda. Alors ba Rwandais bozui message ya le grand maître Mwandase po ete bo écarter le terroriste génocidaire pour Kagame. Azanati na kozana bokonzi na kati ya Rwanda te. C'est un criminel. Car je ne veux pas que le génocidaire pour Kagame puisse amener le peuple rwandais sur une voie suicidaire et catastrophique. Ingeta ibobo ibobo. Pambate na lingite ke terroriste ou génocidaire na kombo ya Kagame akoka komema solo pena tuka bana ya Rwanda na nzela ya mabunga na nzela ya liwa oyo komema bango solo pena tuka na catastrophe na mboka na bango ingeta ibobo ibobo. Nakanisi message oyo bokabola yango na bana ya Rwanda bakwa kozwa yango pamba te pour Kagame aza komema bango solo pena tuka na likama oyo ekoya kopanza mboka na bango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà le message tukoyi komemela bino pona pourquoi lelo concernant solo pena tuka bama batata bandeko Paul Kagame, le terroriste, le grand génocidaire oyo aza solo pena na kati na mboka ya Rwanda. Alors, toleki na deuxième message. Deuxième message, il y a le grand maître Mwandase Mik. Oyo siko ezali solo pena tuka likambo ya molimo. Quand le Saint-Esprit, quand le Saint-Esprit vous envahit, criez plutôt ngo, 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 au lieu de crier yes, yes, yes. Alors, tango molimo mosanto ekoteli yo, na esika oyo ete okoka koloba yes, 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 mais plutôt lobande ngo, ngo, ngo. Wana nde za malamu wa matata bande. Wana nde ezali malamu. Parce que le Saint-Esprit se manifeste dans le monde. Il peut prendre la forme d'un léopard, d'un lion, d'une colombe, d'un nègre ou d'une étoile filante. Oyebi, molimo mosantu eko manifeste na kati ya mokili. Ezwaka solo pena tuka ba forme lolenge bele. Ekozwa le msusu forme ya nkosi, ezwi forme ya nkosi, ezwi forme ya ndeke wabengi colombe, ezwi forme ya aigle, ou bien ezwi forme ya étoile filante. Donc, molimo mosantu ezwaka forme ebele. Alors na yango esengeli ko identifier forme wana ya molimo mosantu tango ezali kokita pe ezali kozwa baimboka bama tata bando. Si prend la forme d'un lion, alors on parle du lion de la tribu de la Juda. Si le Saint-Esprit prend la forme d'un commandant en chef de l'armée céleste, alors on l'appelle Mfumwandungunu, le Seigneur de la victoire, l'être puissant ou le Seigneur Sabaoth. Alors, soki molimo mosantu wana ezwi forme ya nkosi, alors na ntango wana tolobi ete nkosi ya libota ya Yuda. Soki elimo mosantu wana
ezwi forme ya mokonzi ya mapinga ya molimo, alors tobengi ye na ntango wana fuma ndungunu. Donc le Seigneur de la victoire, c'est-à-dire que elombe mobali o tobengi ou bien tobengi le Seigneur Sabaoth. Yaya Paul Ngimbi a couché son 6e enfant, Mwandansemi, l'esprit créateur, dans une forêt pour échapper à la persécution de l'Église catholique qui persécutait les Ngunza, qui était le disciple du Seigneur Kimbangu. Oyebi yango, Yaya Paul Ngimbi, tango abotaki mwana na ya motoba, ne Mwandansemi, wezali solo pene elimu ya kokela, na kati ya zamba pona ete akoka kokima lingombo ya katolike ebandaki solo pena koluka bana koboma bango. Parce que na ntango wana lingomba ya katolike ebandaki koboma bana ya bangunza oyo bazalaki solo pena badisiple balandi ya fumu Kimbangu, église lingomba ya katolike oyo ya mbongo aza koincarne. Et puisque l'ange dédié a dit à Yaya Paul Ngimbi que l'enfant que tu vas mettre au monde sera l'adjoint du Seigneur Kimbangu, pour éviter qu'on voit son étoile par les religieuses dans une maternité des missionnaires, Yaya Paul Ngimbi est allé accoucher son 6e enfant dans une forêt sacrée. Alors, Nayango bama batata bandeko, puisque ange ya tata nzambe apungutulendo alobi na ya Paul Ngimbi ete mwana oyo yo kobota na mokili akoya na mokili akozala solo pena mokitani ya fumu Kimbangu, pona ko evite ete étoile wana monjoto wana ingomba ya bapaya oyo babengi katolike oba basio bana bakoka solo pena tuka komona ye na kati na maternité siko ya kobota makuna. Yaya Paul Ngimbi akendeki kobota ye solo pena tuka mwana ye wana ya misato na kati na zamba oyo ezalaki vraiment sacré. Aussitôt sorti des seins de sa mère, le jeune Mwandansemi était léché 3 fois par un grand léopard Ngo. Alors tango baboti eboye, tango le jeune Mwandansemi abimi, alors donc nkosi aye solo pena tuka kolembola yembala misato. Un jour dans la forêt sacrée de Nsukumalombo, le jeune Mwandansemi raconte un léopard mâle qui lui dit que Mono yengeye wumosi qui a dit quoi dit, je veux dire, moi et toi nous sommes un. Mokomususu tango akei solo pena tuka na kati na zamba ya Nsukumalombo. Alors donc elenge mobali oyo na kombo ya Mwandansemi akutani solo pena na nkosi na léopard mâle, nkoi, je veux dire nkoi. Alors alobi ne alobi ete yo na ngai tozali moko. Le grand maître de Jérusalem ne s'appelait pas Jésus, mais plutôt Emmanuel, Dieu avec nous. Le nom du genre Brutus, Romulus, Jésus serait plutôt le paganisme romain que le judaïsme, Le grand maître de Jérusalem, ye babandaki kobenga ye pas Jésus, mais kasi babandaki kobenga ye Emmanuel, Nzambe na biso. Alors kombo ya lokola ba Brutus, ba Romulus, ba Jésus, ezali plutôt ba kombo ya ba bato yo ba Romain. O bayebaki bonzambe te bama batata bandeko. Ezali kombo ya ba Yuda te. Au nom de Jésus, soit Jésus ne s'appelait pas Jésus. Soit Jésus ne s'appelait pas Jésus.
yes n'est pas l'abréviation de Yesu, car yes en anglais veut dire oui, ingeta. Na kombo ya Jésus, na kombo ya Jésus, soit disons bama batata bandeko, na kombo ya Jésus, mais ezalité na kombo ya Yesu, Yesu, ou bien yes. Ou on ezali abréviation ya Yesu, pamba te yes, ezali anglais. Engi koloba te solo penda donc kombo na Yesu, engi koloba tout simplement oui, ingeta. Donc, c'est yes peut être un démon de la Grande-Bretagne, donc christianisé. De la même façon, ces prétendues langues célestes, inconnues du ciel, où les églises prétendues de réveil disent « Oh, Baba, ah, bla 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 ». Donc, il y a été yes. Ezali solo pena en tout cas, diabulu moroki, satana, oyo azali kuna na Grande-Bretagne, rechristianisé. Et de la même façon aussi, na likambo etali lokota, iya mokila molimo, oyo ezali solo pena en tout cas, ekoni na mokila molimo ama tata bandeko, oyo, ou bien, il y a église prétendue, il y a réveil, c'est-à-dire que mamangomba ya babizambi, oyo balobaka ete, oba, baba, bra, ba parler en langue, makambo ya ba invocation, ya ba démon, ba ma ba tata bandeko balandia Congo bololo. C'est très dangereux pour ces messieurs qui font réciter des choses que vous ne connaissez pas avec précision. Yes, yes. Oh bla bla bla, oh bla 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 bla. Ezali likama monene ba ma batata bandeko. Na mese oyo bazako loba makambo oyo ba yebite. Oyo bango bazana ngo na boyinga. Ezali mabe ba ma batata bandeko. Eko bokukuta na mangomba wana bazali koloba. Oh yes, yes, yes. Oh baba, oh bra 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 bra. Alors, ezali likama monene. Soki bokena ba mangomba wana, bozo kabiloko wana, ça veut dire que mbato wana baza ko invoquer milimo mabe po ya ko détruire bino ba ma tata bandeko. Bo sala keba. Mais quand vous dites ngo, c'est très précis. Car là, vous invoquez ou glorifiez Dieu de la race noire. Tandis que tant que na lingomba, boza koyoka, bazali koloba, ngo, elingi koloba, o wana penezali solo pena très précis pambate, bazali ko invoquer, pe bo bazali ko glorifier, ko kumisa solo pena, nzambe ya punktolendo ya loposo ya baindo. C'est pourquoi tous les chefs coutumiers de la race noire portent une peau de léopard ngo, ingeta, ibobo e ibobo. Yango wana bama batata bandeko balandia Congo bololo, sokotali malamu na bokoko na biso, ba chef coutumier nyonso tout ya loposo ya baindo, balataka solo pena en tout cas loposo ya nkosi, ya nkoi. Yango wana eyingi koloba ete ngo. Voilà mama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo o wana ezalaki solo pena en tout cas précision to koyi kopesa bino pamba te boza kolanda biloko oyo bino boyebi te mais tango boza kokena bisika wana sikoyo lokola boyebi bokima bisika wana libela ba pasteur de réveil ya binzambi baza ko invoquer bino milimo mabe eza ko envoyer bino ko détruire bino esengeli kokima musika na bisika wana bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Wazali na mato ya koyoka, akoka koyoka, wazali na molimo ya kososolo,
akoka solo penda kososolo. Matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso yango wana en tout cas message tokoki kopesa bino. Deuxième message epi ya suka bamama batata bandeko, le grand maître ne Mandansemi akokenda lisusu na Belgique te. Nakanisi bozwi message na ye. Akokenda lisusu na Belgique te parce que atindaki message na gouvernement ya Babelge pona ete batinda basoda babengana ba Rwandais oyo bazali kobebisa mboka ya Kivu. Kasi bango lokola ba répondre te, le grand maître ne Mandansemi akokenda lisusu na Belgique te. Voilà message. Deuxième message du message mosusu le bamama batata bandeko le 24 mars. Le grand maître a kosa la sortie triomphale na Sainte-Thérèse. Et pas wapi en tout cas, kuna akokenda ko fêter 70e anniversaire na ye, ya mbotama na ye bamama batata bandeko, et pas pa koza la accompagner na mapinga na ye. Alors donc, esengeli ba imboka ba kwa kolengela pona yango bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà en gros, na lobaki tozana bino pour 30 minutes, oyo na memela ki bino solo pena en tout cas na pokwa na lelo. Matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso. Alors wana tokuta na bino mbala sima sur Congo bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le Mandansemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Kumbame bundu ya Congo, kumbame bundu ya Congo. Kumbame bundu ya Congo, kumbame bundu ya Congo. Kikole, kikole kukongo ya mwenjiko. Kisole Inga ya tena mani mumbanje Mungulu za kanda ya Kongo Mungulu za kanda ya Kongo Vita kukongo ya mwenjizo Mwanuka kisole Inga ya tena mani mumbanje Mwana vita kukongo Mwana vita kukongo Kiaje kukongo ya mwenjika Mwana kisole Mwana ya tena mani mumbanje Mwana kanda ya Kongo Mwana kanda ya Kongo Tombe ya mwenjika Kisole ya tena mani mumbanje Musoma tumbe kukongo Musoma tumbe kukongo Kumbame bundu ya Kongo Kumbame bundu ya Kongo Kumbame bundu ya Kongo Kumbame bundu